Josué chapitre 24. Et mon père, la carte à grand thème au Bazolobela. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Souffranga na bandi nango, le Dieu de mon père. Amen. Amen. Ngai nanda kunanga. Tosa ilana. Zambi. Oya zolo babon ezana. Josué. Nde Josué tata. Amen. Sikotolobi zamba tata na ngai. Zamba tata na ngai Josué. Est-ce que ça passe? Que Abandi batangeli biso. Bandi na verset 9 ozokita. Amen. Amen. Nous tangi ma commune ensemble dans Josué chapitre 24 verset 9 petit na kombo na Yesu. Amen. Balak, fils de Tsippor, roi de Moab, s'éleva et combattit Israël. Balak aza roi aitelemaki pona ko combattre Israël. Il fit appeler Balaam, Abengaki prophète Balaam, fils de Béor, mwana Beor, pour qu'il vous maudisse. ote alakela bino Israël mabe. Mais je ne voulus point écouter Balaam. Kasi nalingaki ata moke te koyoka prophète nanga Balaam. Il vous bénit. Na bisikaki alakela bino mabe apambolaki bino. Je vous délivrerai de la main de Balak. Pe nakangolaki bino na maboko ya roi Balak, roi ya Moab. Vous passâtes le Jourdain Bokatisaki Jourdain, et vous arrivâtes à Jéricho. bokomaki na Jéricho. Les habitants de Jéricho combatturent contre vous. Ba fandi ya Jéricho babundaki contre bino. Les Amoréens, Ba Amoréens, les Phérésiens, ba Phérésiens, les Cananéens, les Cananéens, les Étiens, les Étiens, les Girgasiens, les Éviens et les Jébusiens. Je les livrai entre vos mains. Nazwaki bango na nyonso bayeki obundisa bino, napesaki bango na maboko na bino po bobeta bango. J'envoyais devant vous les frélons, Ok? que les chassèrent loin de votre Pe face, nayebaki kolongisa bino pe bakimaki musika na bino. comme le deux rois des Amoréens. Ndenge moko pe bakonzi mibalo ya bamoreyen. Ce ne fut ni par ton épée, Ezalaki na makasi na bino te. ni par ton Ezalaki ata na minduki na bino te nde bolongaki barua wana. Je vous Mpona donnais, pambola bino bokofanda. Amen. je vous donnais un pays que vous n'aviez point cultivé. Napesaki bino mboka moko oyo bino bosalaki ate eloko te. Nga nakiozwa bino depuis Egypte. Mpona mema bino na mboko ezalaki ya bato. Babongisa mboka na bango basala bilanga. Bazala na biloko ya kitoko. Nga naye kopesa bino mboka oyo ezalaki ya bino te. Des villes que vous n'aviez point bâties, Ba village, ba ville oyo bino, ba quartier oyo bino botonga tate. et que vous habitez, Oyo bozofanda lelo, des vignes et des oliviers bozokuta ba bilanga ezali, ba provision, bokuta ba affaire ezali, o bokuti bolokoti ka boy. que vous n'aviez point planté et Oyo qui bino ata vous bolona servent de kite. nourriture. Oyo lelo komi kosalisa bino pona kolia na bino ko vivre na bino. Maintenant, craignez l'Éternel. Kasi soki otali makambo nyonso bobanga Nzambe. Et servez-le avec intégrité et fidélité. Bosalela ye na motema na bino mobimba pe kokangama na ye penza. Faites disparaître les dieux qu'ont servi vos pères de l'autre côté du fleuve. Bolongola banzambe ya bapaya. Bolongola ba habitude na bino ba kutimo bozalaki nango. Banzambe oyo batata na biso basalela kakala. Oyo azalaki nzamba solo te. Mais et se retrouver kati na bino bolongola ngo. Soko tali awa ndenge mukande ezokomama. Ezokomama na esengo te. Epite so ozolanda. Amen. Ezokomama na esengo te, ezokomama na regret. Amen. Zadi mutu na Nzambe
Josué tanga su mukumba ya kotambola na peuple ayaki kokoma na moment moko akuti peuple bakomi kotatone na makambo ya Nzambe bakomi kosalela binzambe Nzambe bazosala makambo ndenge oyo bango balingi kolandisama oyo Nzambe alingi bakomi na désordre nde mutu na Nzambe koma saka mutu na Nzambe aye kotelema abando rappeler bango. Est-ce que yo penza lelo koko sala fier ona kosambela poso ye na église so boti luka libala osu libala Josué bandi ko rappeler bango na regret nyonso azoka notalisa bango importance ya Nzambe ke bino ndenge bozawo okoko sala fierté na makambo ya Nzambe Amen. Bino Nzambe lokoti batata na biso depuis na Egypte na bowumbu tia ye na bango ngai nazo faire partie ya bato oyo bauti depuis Egypte tito komia na makambo nyonso Nzambe asali ese bino boza bato pena bokoki kotatone lisusu bokoki kobwaka Nzambe ke bozokipe su Nzambe te donc mutu na Nzambe azalaki na choc ya koregrete nde bokomona tito okoma place ya verset na ye oyo eza teme na biso toke. Eux en Égypte et servaient l'Éternel. Et si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, maintenant craignez l'Éternel. Kasi sikoyo soki botali makambo nyonso ndenge Nzambe asalaki esengeli bobanga Nzambe bobanga Nzambe te yolanda wana et servez-le avec intégrité. Bosalela ye na kokangama na Nzambe makasi ke era prière. Est-ce que faut pas y benga ngapo na église? Amen. Amen. Est-ce que faut pas y sanga que église bandaka airboy? Vous êtes fidèle. Mon Christ azala capé fidèle pas Nzambe. Amen. Et ça dès que mon la prière, faut pas forcer bino. Soki basali suivi te boyate. Il faut monter à comme liboso batunyo sur l'église afandi azozela bato ya côté. Quoi fidélité na bino? Amen. Soki to saba na Nzambe. Soki musala eza penza yango ekeiti comme na niveau komi. Est-ce que faut monter ibena yande na église ya kuti mutazana nteye mutalibosa komi. Même Nzambe afuta ka bachoka da jijango afuta bisoni. Bon sale la Nzambe na kobanga ye penza pe kokangama na ye. Eza na bato ebele baza fidélité panza. Amen. C'est-à-dire, les gens qui ont kangamané, le pas kangamané. Après au moins moi copine ye a cédé position Nzambe par rapport à Kopwan. Au moins sur la salité dans l'oliate. Na zokuta Nzambe nda pesa kanyos, Nzambe pesa kapema. Pemo ya zolo belakei makambwana na ba rendez-vous. To ça le problème na famille. Pemo ya zokende les apema Nzambe. Mais yende mutazana mukumba ya kosala quelque chose. Dans musu na église pour musala Nzambe saleba. Mais à saboter à yété. À sa fidélité. Nous avons pas compté à fidélité. Amen. Nous avons pas compté à fidélité. Nous avons pas compté à intégrité. Nous avons pas bangaye. Nous avons pas fanda dans zela nzam abujakate. Mais ce qui est là, oyembi papai. Yo osoma masangana nda kuto osomba. Osomba. Papa na biso ye, papa bokilo ye. Amenaka moi masangane moko boy na somba te neni aolobati mais moto ayebi Nzambe est-ce faut banga papa bokilo to ye face à la volonté de Nzambe. Amen. Bon salela Nzambe na kokangama na Nzambe botambola ndenge Nzambe alingaka pe bozala fidèle et pas Nzambe. Faites disparaître les dieux consacrés. Bolongola banzamba bapaya oyo batata na biso basalelaka. Lelo zokuta ba cérémonie nyonso famille banda kosalaka. Na yo muto zosambela. Isifio mikuta kana kati ya matanga. Nzembo na bina bayanze bandi kobeta. Obosali ki mu Kristo yopo yo kotina mulongo obandi kobina nzembo na bina bayanze. Amen. Bando bina nzembo na banga bayanzi abini yeba osala ba mouvement de batinoso basalaka azosala soki ya bango ba mongo kutu kolobate s'il faut bina ngo pena ninga sengela bini asilisi azongi mu Kristo. Amen. Bolongo la banzamba bapai biloko nyonso bakoko na biso basalelaki nde okuti yango lelo biso te osalelaka nde okuti comportement biso te osala mwana nzamba azozala mu Kristo ka so aza na église. Mais ce qui est arrivé place à Yemoko, comportement na qui mu Christ ezate. Ce qui est arrivé na makambuso ezala ba fête à famille.
s'il faut y pas bina ndenge ba pagano so ba bina abini na ye s'il faut mela masanga ne ba joso mela masanga bien pas mende masanga donc kimona nzambe azoye ba importance sango ezanini. Amen. Quelque chose on a très bien. Amen. Azoye ba son importance sango ezanini. Amen. Mais azana posa nzamba futaye. Azana posa ye pa lobake ngai na sayela kanzamba. Ozo sayela nzambe na rokoni. Amen. Na fidélité, na intégrité ko banga nzambe, na eloko ni yozo sayela nzambe. Tanga papa. Bolongola banzamba bapaya. Oyo ezakati na bino. Conservez vos pères de l'autre côté. Oyo batata na biso basalela ki côté mususu kuna fleuve. Ki di côté mususu a fleuve. Bisika bakomaki Josué soko bandi na premier verset azotalisa omoni na ngamba fleuve kuna. Bomoni kuna na ngamba. Kuna na Ir. Place wana bozomona ndeti Brazzaville. Azoyebisa bangomoni na place obiso tokomi. Na place wana na ngamba Brazzaville wana. Kuna bisika papa Abraham azalaki ofanda. Bisika nzamba azwaki Abraham kuna. Histoire boyoka ya Abraham. Nzamba azwaka ye kuna na ngambu nda memie kotoyo. E kuna tango Abraham azalaki kuna na papa na bango. Bayebaki nzambe te babane ko sambela banzambe mususu. Po tata Abraham komone Terash, tata Abraham azalaki nganga muta misala mabe. Ti Abraham azala na ba problème ko bota te wana nyonso wuti na makamba famille na bango. Amen. Makamba famille na bango. Nde sala ki Abraham abimi azobota kate. Amen. Akomi tata mkolo 75 abota kate. Nzambe nda sala ki mawa ayeko benga ye tia bana na histoire sika. Yango mwe nzambe yisaki ye polonga foka bona na batoyo. Amen. Foka bona bango te. Pouvoir na bango te gérer yo kolonga te. Amen. Ne cheka bato belle église ndenge to ça. Amen. Moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Maintenant le Dieu de mon père. Amen. Amen. Le Dieu de mon père. Toke papa. Bobima, botika banzamba papaye. Oh bosali ba papa na biso basali ki na ngambo kuna. En Égypte. Oyo pe bakendaki ti na Égypte, bakoti na erreur, bakoti na babinzambi nzambi, toujours banzamba bapaya. Et servez l'Éternel. Pe bosalela nzambe, bosalela nzambe. Et si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, soki kasi bino bomoni eza nango malamu te po bosalela nzambe, choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir. Comment il faut osalozo ya panzambe après que ozokendaka na banzamba bapaya. Kasi pona kaka kote moko po salisa yo ke ozokomitungiso ya koto okozanga lisungi. Okozanga lisungi spirituel pona ka moko bapona soki bokolinga bosalela nzambe to po bosalela banzamba bapaya. Mais komona makambo nyonso nzamba asali. Nzamba bimisi biso na Egypte. Tango supo bino bozamba na mike. Mais ngana kalebo toza batata mikolo tokomi déjà na ba âge belé déjà ba 80 quelques âge. Biso to wuti ti na Egypte. Tokati si tosali 40 ans na kati ya désert. Ngana yeka totosaki. Bino nyonso boza bana oyo bomoni makambo na kati ya désert. Bobotemi na kati ya désert. Mais na désert, bomonaki makambo so nzamba asali na biso oyo ezolakisa bino ke towuti quelque part. Po bapapa na bino baboti bino bomonaki quand même bango. Si bokoma na ba 15 à 20 ans, bomoni bapapa na bino pe bozomona nie bazokufa moko bazoboma bango ba nzambe po aboyaki ke bakokota lisu te po batosi ete. Est-ce que sikoyo na o déjà bino si bomoni vraiment? Est-ce que faut bosala mutu makasi ya kosundola nzambe? Alors bopona soki bolingi bosalela nani? C'est-à-dire ekomaki moment ya kosala choix. Bopona nani? Bosalela nani? Donc ou les dieux que servaient vos pères au-delà du fleuve, ou les dieux des Amoriens dans les pays desquels vous habitez, moi et ma maison. Tango komi na place bayebisa bango bopona nzambe. Soit bosalela nzambe bikeko. Soki bolingi soit bosalela nzambe songolo o bino boomona o nazomona pe na kati na bino. Mais na nyonso yo o bino bosalela mais bota la position na ngai. Moi Josué et ma maison. Moi Josué et ma maison. Moi na nzamba azalaka na position. Amen. Moi na nzamba azalaka kiyendi te. C'est-à-dire s'il faut pas bouger, pas bouger. S'il faut pas bouger, pas bouger. Si ba kamboye beti yo, o komi abati. So que yo ko tungisi yo, o so ba siko se positionner te. Moi na nzamba azalaka na position. Ne Josué azoloba bino soki bakokende na baposition na bino me nga nayebi position oyo eza sûre. Position eza sûre. Natamboli na nzambe depuis Égypte.
toye totambola mutu na nzambe Moïse na moni makambo nzambe asali na mona kike ya solo nzambe solo yeyo tango musu bozosala bashe nzambe afongola mer na kota na kati ya mer jour na kota na kati ya mer ndenge na bangaki boyebi te et puis nzambe abomi ba égyptien mai esipiki bango na moni yango expérience aussi na sali na nzambe ke na loti ndoto nzambe pa ye alimboli nzambe basambele ninga nzambe répondre ngai na expérience mutazalaka nango esalaka pe kata mipepe mususu ye moye mutaningana lisusu po ayebi ke loko nazosala sikoyo na nango confiance ke eza sûr nde Josué ayebisi bango bino bopona ti me ngai na ndako na nga tokosalela nani nzambe c'est-à-dire Josué comme tata azoloba boye moi et ma maison nous servirons qui? L'Éternel. Tango c'est ça. Moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Le peuple répondit et dit loin de nous les pensées d'abandonner l'Éternel. Tango bayoki Josué alobi ke bino ko bolingi nzambe te ngai na ndako na nga tokosalela nzambe. Mbala moko bango pe ba répliquer te reconnaître. C'est pour dire quoi? Moi et ma maison nous servirons l'Éternel. Soupanangesa, le Dieu de mon père. Amen. Pour dire quoi? Ndaku, oyo Josué Zolobela, c'est lui les parents, c'est lui papa. Ndaku ezalaka influencé par les parents. Amen. Ndaku ezalaka influencé par les parents. C'est ça. Amen. Arrêtez avec votre légèreté na makambo tali bandaku na bino. Amen. S'il y a beaucoup d'échecs na kati ya vie ya bana nzambe, c'est à cause ya ba légèreté biyamba yamba. Amen. Lokola mobali no sala mbongo, ndaku no fo yamba kaka yamba tunyos. Ndaku ne koma libongo, ndaku ne koma aéroport. Bona ni yondo sana mawakoleka Yesu. Amen. Chose ça solo baboy. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. C'est-à-dire quoi? Le Kolanda kweza ya ngai papa, na koko tike loko musu influencer ngote. C'est ça. Ngai nde papa, nde na ko influencer ndaku nanga. C'est ça. Na ko influencer bango, na ko soumettre bango ba kende kotosa. Oyo eza volonté na ngai. C'est-à-dire quoi? Ba tosa nzambe na ngai. Ndako koko sala teke ngai na osambela nzambe mususu na yabi papa ya mususu bazala kati musu asambela kutu Yesu te musu balingaka Yesu te ale to fanda peto saka ne ba débat oyo aza témoin de Jéhovah oyo aza songolo na ndako nani ya Josué ndako Josué ko yamba batu musu te ndako Josué e yamba kaka l'Éternel des armées c'est ça ya yo ndako yambaka nani amen. Moi et ma maison nous servirons l'Éternel, c'est-à-dire Nzambe akendaka kozala nzambe ya batata kwa comme papa. Amen. Amen. Chaque ndako eza lokola royaume. Avant chaque ndako eza lokola royaume. Amen. Et dans chaque royaume eza na mutakamba kango. Amen. D'abord physiquement c'est les parents comme papa. Deuxièmement aspect spirituel oyo gouverne quelque chose ya ndako wana. Mais ce que Josué azoloba pona ndako ya ngai. Tomituna nan pona ndako ya yo pona ndako ya yo nini eza ko influencer amen. Est-ce que l'Éternel nous a influencé de l'homme musunde so influencer amen. Et quand on va passer ta mémoire ma maison nous servirons l'Éternel et sa bénédiction au sakanate amen. Mais maintenant il faut juger il y a yo est-ce que zo sala nzambe to zo sala la kindoki c'est ça amen. Pour influence ça la katanda ne somme ma malédiction ou soit bénédiction. Soit que ton juge na ndako ya yo. Nini influence ni za katanda kuna yo. Para ko za la lâcheté, para ko za la lâcheté, aso qui peut ayebi ko kansanda kuna priorité, nyoso mutuna mutazana indépendance na katanda ku, o nyoso bonimbo sala bosa na bino, para so qui peut je sois bino. Pour mon cas, ngana ndako nanga fwesani et servir l'Éternel. C'est-à-dire quoi? Josué ndazo pesa mitindo na ndako na ye. Ona ni, ona kosambela nzambe. Mais soko tali légèreté otozana ngo, okokuta na kati ndako. Ya ke na église bandani oyo. Ya ke na église bandani. Église bandani oyo yazo kenaka. Yo ko contrôler mo ano ndenge ni. Amen.
Nous prions un Dieu qui est Dieu de Père au Fils. Amen. Azanza baba tata pa kiti pa ya bana. Abana na bana te. Pour que ne sauter pas tata. Non. Vous allez comprendre maintenant, je vais vous expliquer. Ce qui papa saleli molili. Automatiquement mon ligne à papa ils ont quitté pas nage. Ils ont quitté la descendance sinon et quitté le collet à bana et dominé par le collet moi aussi. Mais tandis que ceux qui moi n'a su mon lili, est-ce que sont des jeunes de ma parents boy? Non. Et que ma taboité. Quand un bandaka le collet quitté n'a se et vive les autres là-bas. Nzamba soyez pas il y a Jacob. Genèse chapitre 28 verset 13. Bible zolbani. Donc comprenez que nzamba zo uta likolo ba zo kitanase. Siko koyebelero biso to sene ba foyer na biso. Non zo mona pas ça na kata ba bina biso. Tama verset wana rapidement. Genèse chapitre 28 verset 13. Bible zolbani. Genèse 28 verset 13 rapidement. Genèse chapitre 28 verset 13. Totang na kombo na Yesu. Amen. Et voici, l'Éternel se tenait au-dessous d'elle et il dit. Awa bazobeta lisolo ya échelle. Jacob alala loti noto azomona escalier amoni likolo banjo bazokitaka nzamba fa likolo pe bazokitaka place ya zali pe banjo bazosongaka. So bazoloba nzamba fandi likolo. Awa na beti lisolo ya Jacob. Na kopesa sous verset mususu. Ok, nzamba fandi likolo, toke rapidement papa. Je suis l'Éternel, le Dieu d'Abraham. Je suis l'Éternel, le Dieu d'Abraham et ton père. Et le Dieu d'Isaac. Et le Dieu d'Isaac et ton père. La terre sur laquelle... Jacob. Je suis le Dieu d'Abraham ton père. Je suis le Dieu d'Isaac ton père. Amen. Mais ce que tu as dit, Isaac n'a pas dit Jacob. C'est au singulier. Je suis le Dieu d'Abraham ton père. Je suis le Dieu d'Isaac ton père. Je suis le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Alléluia. Amen. Au fils, qu'on ne pas tata petit et pas mal. Pourquoi? Parce que dans le foyer, nous bimeli na famille. Mutu nyonso abimi na ndaku songolo. Mais ndaku na bino ezalaki na position nini? Nde bisika malheur na bino ebandela. Influence nini elekaki na ndaku na bino? Est-ce que ya nzambe yo ya biso éternel des armées do ya binzambe? C'est ça. Bon, je sens soloba. Ce qui bino boye l'éternel. Mais ngana ndaku nanga to servir nzambe. Ya bino nzambe nini bosalela? Osupwa na ngesa le Dieu de mon père. Ya bino nzamba tekala bino sanani. Ozokuta ndaku mobimba. Moboti ayeba te kofandisa bato 1 minute te po basambe. Mais ye ayebi masanga. Amen. Ayebi kofinga. Ayebi kotika bana na liberté. Tika bango baza mike. Mais Bible solo banini? Batika bango baza mike, to Bible solo banini? Deutéronome chapitre 4 verset 6. Tokenon. Amen. Soki to mona ngo. Oyo kanzameni ngasolo ba foko inculquer bana na bino. Toke rapidement na expliquer pour mon bien aimé. Kanga na nutika kokoma. Ah. Et qui m'a dit surtout nga nyoso no yebisa yo. Senga ba mo na wapeti. Deutéronome chapitre combien? Tala na nazolo kelo mo wana ba combien kilken. Toqueta na 6. Toqueta na zone chapitre 6, banana verset 4. Ti na 9 rapidement. Na monion. Toqué. Landa bien, landa bien. Deutéronome chapitre 6. Influence ni les ananda kuno. Tolobi le Dieu de mon père. Au moment la personne zone même pour comprendre. Malheur na biso utwa. Toqué papa. Deutéronome chapitre 6. Toqué papa. Verset 1 à 4. Non, verset 4 ti à 8. Toqué. Verset 4 à 8. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Écoutez Israël, l'Éternel, notre Dieu est le seul l'Éternel. Tu aimeras l'Éternel, ton Dieu, de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta force. Et ces commandements que je te donne aujourd'hui,
seront dans ton cœur. ezala na kati na motema na yo. Tu les inculqueras. Okoyeba na kokotisa ngo epa bana. Yoka Nzambe nde azoyebisa baparent. Azopesa devoir epa banani. Papa. Ya yo bana oyebisaka bango nini? Ya yo bana oyebisaka bango nini? Yo yebi kaka oyebisa eke nosenga papa sengisa mpo na mikate. Mais ya yo bana oyebi koekilike bango bolamu ya vie. Bolamu ya vie yango oyo koyeba éternel des armées, koyeba Nzambe. Parce que la vie dépend de Dieu. La vie est d'abord spirituelle. Nzambe azopesa bango mobeko nazopesa bino. Yeba ngo bino boza baparent. Bana baza bana mike. Boekilike yango pa bana mpo bayeba ndenge nini ya kosalela. Amen. Devoir ya parent pa bana eza nini? Parent aza wana mpo oriente bana. Parent aza wana mpo instruire bana. Parent aza wana mpo na éduquer bana. Bana ndenge babotami boye ayebela kosala te. So yo rekisele nzela kaster enfani. So yebisi ete ke loba merci mama ntango opesi biloko kolia. Loba merci mama ntango olie. Akoyeba ngo te. So Nzambe azoyeba ke mokumba eza pa parent. Oza parent. Lelo oza parent. Mais yo bima na ndako ndenge nini? Obima na baparent nini? Amen. Influence nini yo bima na ndako na bino? Na ndako na bino obima na bénédiction te. So ozo ko bénédiction na église ozo ngwa. C'est ça le problème. Na ndako na bino bosai na Nzambe te. Siko problème yanga pasteur eye wa. Amen. Kenga na zo sambela lo bien te. Nga na zo lukelo Nzambe bien te. Mais bino bobima na bénédiction te. Bénédiction zo bana na kata ndako. Yes. Et pas tata na maman. Pourquoi quelqu'un ngobana? C'est-à-dire quoi? Josué avait compris que ngande mukolo ndako. Ngande fona influencer ndako na ngai. Soki mobotsa yebi ko influencer ndako na makama malamu te. Au baby si génération nyos. Amen. Ndo moni tozo souffrir. Ndo moni passion sur tozanango. Ndako na bino baboya prière. Soko linga obandali kama Yesu azania aussi problème. Bino, il faut pas savoir beta ngongi. Allez, ayebisi bana nyonso. Yaka, bina ndenge to bina na mboka. Bina ndenge to bina na mboka. Mwana longole namba bina bini azu abambie mwa mbongo. Après azu vera masango yemo kazomela papa ya Nzamba, amelisi mwana ne wana. Mena, ndeba bocho yo bimeli. Ba yeba éternel des armées te. So, foti ya Nzambe za nini? Amen. Foti ya Nzambe za nini? Le Dieu de mon père. Papa na bino pesa bino Nzambe nini? Papa na bino tikeli bino kindoki. Papa na bino tikeli bino kaka mukili boye na satana. Apesa bino éternalité. Oh Nzambe azouta likolo pa kita na bana. Ya biso lelo bana baza na grâce. Pourquoi? Ona ndako. Bana na biso baza na punition na etum. Même tevo moya cha misika mukili ezate. Soki déjà monika misika mukili. Papa changer, bacha misika mukili. Pourquoi? Pour ça inculquer que Nzambe linga keloko yo te. Amen. Ya yo, bana bakoko fana bazota la théâtre. Baba ndiko yema Nzambe mabe. Baba ndiko la sensation. Bana baso yema Nzambe mabe. Ya yo so sepela, baso bina biloko na bina inongo. Ezo sala elenge, so bana ndiko bana matana nzete na inongo. Ezo sepelisa yo. Mais ozo yeba te bano yo, ozo inculquer bango nini? Amen. Olo na nini? Amen. Influence nini ozo na bano? Ndako na yo ezo sala Nzambe te. Yo ko beta ni solo te. Bon Josué atali avec regret. Alobi bino bino nde bano sala Nzambe fier lelo. Oyebi pasi Nzambe uti no zaki maladif. Amen. Oyo bano sambela nde omoni ozo kima na santé. Obana ko lota bien te. Obana lota moi bien mikolo Nzambe bano bundela yo. Oningo saboter Nzambe oningo sala fier. Te. Soki bino ba sala fier. Ngai Josué. Moi et ma maison et moi, nous servirons l'Éternel. C'est-à-dire, Nzambe, oyo nga nazo sambela, ndena ko imposer na ndako. Ezateka na kata ndako na ngai démocratie ezala. Non! Ndako bayambaka orge te. Oyebi orge, mutu aboya Yesu, bayambaka ye te. Nga nazo sala Nzambe. Muto eyebi Yesu te. Siko aya ko s'imposer kota na ndako na ngai. Ali tobandi ko discuter pour makama Nzambe. Ali ya bandi ko s'imposer ke ye biloko wana azaka na tana ngote non. Et puis na kata ndako, parents nyonso aza na obligation ya ko imposer bana Nzambe na ye. Amen. Balinga te. Soki parents azali occultiste, azali mutamisala mabe, azali païen. Bana ba hériter maramoko salité na ye na ki païen nyonso. Mais tandis que Bible zoloba na 1 Corinthiens chapitre 7 so kitima mukena se bazoloba mobali soka sambelaka to mwasa sambelaka
bana oyo bazobotama bazozala sanctifié à partir ya mobali to mpe mwasi oyo asambelaka. C'est-à-dire bana bazozwaki bonzambe à partir ya moko parent oyo aza na bonzambe. Bino papa na bino tikela bino bonzambe te. Amen. Batikela bino bonzambe te. C'est pour dire quoi? Josué naza na obligation ya koinfluencer ndako. Nalingi bokanga place wana. Josué naza na obligation ya koimposer na ndako na ye. Ya koinfluencer makambo ekosala na kati ya ndako na ye. Mais ya yo na ndako na bino boza lokola na démocratie. Mwasi akoboya, mobali pa koboya, mobali pa kolo batika bana ta basambeli te. Mutu na mutu asa komi mukolo etali ye te. Ozotika bango mabe lobi okokufa liwa ya pasi. Bakosanga te ndenga okunda yo. Pourquoi? Bon, tikali bango héritage te. L'héritage ya bana c'est l'Éternel des armées. C'est Jésus-Christ ozotikela bango. Nde Joshua lobi ngana ndaku na nga nazo fina bango. Bambata bakita nazo bakosala nani nzambe. Bana basa mike. Yo yebika kopesa bango biloko balia. Mo yebite konakisa bango que quand vous vous réveillez, dites merci Seigneur Jésus-Christ ndongo la mosinga. Oza parent ndenge ni. Balingi banana. Oyebite koyebisa bango. Remercie Nzambe parce que tu m'as gardé toute la journée. Je vais maintenant dormir. Seigneur Jésus-Christ, protège-moi hein. Je suis ton enfant hein. Protège-moi. Konakisa mwana mwaka mukie oyo. Oyebi atango te. Yo soko yo fandi. Obandotala ba film no porno. Obandotala ba film no pamba. Eloko yo yebi yangwana. Ni prière muke. Soko bimi kaka milangwa. Kaka loyenge. Kaka via masumu. Héritage ozotikala bano yo ni. Ngakuneza na influence ni. Genèse chapitre 39. To c'est ici. Premier verset kita. Obana lukango mwa ma maison de servant le cœur. Bino servant nzambe. Amen. Dans la seconde influence ni ezana kati ndako na bino. Moi ma maison, yo na ndako bo servant nzambe. Genèse chapitre 39 verset. Premier verset dokita. Loba na kopeso nyonso, ya kotuna na kopeso. Amen. Amen. Tangi na komi na nzambe na Genèse chapitre 39 verset 1 tokiti. Tangi na kombo na Yesu. Amen. On fit Ozaki na torche na wewe. Eza problème. Obatela ngo. Kasite. Oyebite makamto osala nga téléphone nango balanda ngo na monde entier. On fit descendre Joseph en Égypte. Bazui bakangi Joseph bakene na Égypte. Et Potiphar, officier de Pharaon, Potiphar, chef d'état-major, ya roi Pharaon, chef des gardes égyptiens, oyo akenge la kapenda kota mukonzi, l'acheta de Zimaélite, akeko somba Joseph, ndenge batekaki ye, amoni ye pa bato basombaki ye ba Ismaélite, asombi pe lisu Joseph. qui a fait descendre. L'Éternel fit avec lui. Bazoloba, malgré sa esclave, bateki ye, mais Nzamba azalaki elongo na ye. On a l'influence que Joshua Zoloba, ngana ndako nanga fo basalela Nzamba. C'est-à-dire Joshua ko influencer ndako na ye, na nzela nini ya Nzamba. Tolanda sikoyo. Malgré basombi Joseph va se retrouver na kati na Égypte. Mukonzi armée pasa nini asombi ye. Tanga biloko wana. Et la prospérité l'accompagna. Bible azolo batango basombi ye. Bazolo bake bofuluki kopambolama et se retrouver na kati ya Joseph. Et so kende na ye. Nzamba zozala na ye. Aza ko accompagner na kopambolama. Toke. Il habitait dans la maison de son père, l'Égyptien. Abandaki kofana na ndako ya Égyptien. Son maître vit que l'Éternel était avec lui. Tango basombi ye pa maître moko boye. Aza Égyptien. Eke mokonzi amoni ke jeune hébreu oyo na ndako ya moto oyo makambo ezosimba. Lokola ye azalaki mokonzi Potiphar général, aza na pouvoir ke ya oyo kobotolo eloko oyo. Aye alobi yo zwa mbongo nga na zwi esclave na kende na ndako na ngai. Nzoka nde général asali constant moko. Général asali nini? Asali constant moko. Moboti asalaka constat ya ndenge ndako ezotambola. Amen. Moboti asalaka constat.
ozomona mipepe ezobeta makambo ezosimba te moyebi kokonstate te mpo oyeba qu'est-ce qui ne va pas dans ma maison. C'est moi le chef. Amen. Mais pourquoi mopepe boye? Pourquoi makambo ezosimba te? Pourquoi foka nalela nazosala mabe nini? Potifar ake kozwa ye pa maître na ye wana. Et que l'Éternel le faisait prospérer entre ses mains tout ce qu'il entreprenait. Amoni ke Joseph oyo nyonso azosala epa mutu wana ezosimba. Ebite sola na très bien. Amen. Tout ça qu'il faisait prospérer, c'est-à-dire quoi? Étoile Joseph, le kola ba finika ki angote, soki bopesi ateka nguba esimbi. Amen. Soki ba lobi ateka ba voiture, akomi kopera esimba. Ba voiture Joseph ba ya osomba. Amen. Soki botindi ye, aba na kosala faire songolo, nyonso esimba. Alona bilanga esimba. Siko Potifar, oyo aza égyptien païen, asali constat ya ko remarquer que nyonso mutu azosala ezosimba. Siko tanga moni yango Bible lobi nini? Joseph trouva grâce aux yeux de son maître. Joseph asepeli na ye epa général. Après constat général, asepeli kazwa Joseph wana. Tanga biloko wana. Puis il l'envoya à son service. Azwi ye akia kotia ye siko na misala na ye. L'établir sur sa maison. Akotisi ye na kati ya ndako apesi ye pouvoir ya ndako na ye po agere ndako. Et lui confia tout ce qu'il possédait. Apesi ye biloko nyonso ndako na ye alobi Joseph. Gere biloko oyo. Même Joseph ye moko a comprendre te pourquoi Potifar a sali eloko oyo. Lepte sola na très bien. Amen. Il n'a pas même compris. Mais nzoka nde Potifar comme papa a sali constat ya kotala. Qu'est-ce qu'il y a au juste? Mobota saka constat patala mwana nini? Et toi les as bien. C'est ça. Mwana oyo makambo kenaka ndenge nini? Nde mwana moboti abandi kotinga mwana na zo serré. Yo église. Yo église. Eh yo classe. Ouais bakaina yo. Ouais biboyo. Mobota saka constat ya bana. Soko za moboti ozosala constat za moboti ya nini? Ko nzamba ko sambiso pona bana. Nzamba ko sambiso na pesa ko bana osali na bango loko nini? Moboti ayebaka comment ko tirer bana. Ko tirer bana c'est-à-dire ko bongisa banzela na bango ke oya réussi ou réussir. Ya yo ozosali pona bana. Mwana ko ya boya ta devoir moko. Ya je suis kaka ya veut être autant présent. Oyebi ko sala ngote. Osa moboti niveau ni. Moi et ma maison, Nous servirons l'Éternel. les dieux de Mon Père, Zamba tata na yo. Papa bino za Nzamba. Toi ça na kinganga. Amen. Papa boti bino. Azaki na Nzamba. Jamais. Toi ça na kinganga. Nganga. Siko zoni ngo réussir, on réussir en quoi? Matin yango compliqué hein. c'est très clair. Compliqué, papa. C'est compliqué hein. Et compliqué ndenge le bama qui hein. C'est ça. Mon nom est changer forme hein. Amen. Vous comprenez hein? C'est là ti dimanche to ko clôturer oyo kabilo. Tanga mwasuye a installé na kati ndaku na ye Potifar. Tant que Potifar Madame. établi sur sa maison et sur tout ce qu'il possédait, Tango Potifar azuye kaka tie na kati ndaku na ye. Pe likola biloko na ye nyonso ka gerango o Potifar azalaka nango. l'Éternel bénit la maison de l'Égyptien Nzambe mbala moko apamboli ndako ya Égyptien, c'est-à-dire biloko bandi kofuluka. à cause de Joseph. Nyonso bandi ko réussir à cause de Joseph. Amen. Nani aza na ndako na yo? Légèreté. Qui est dans votre maison? Le Dieu de mon père. Awa Potifar a remarqué. Elle te sera très bien. A remarqué que moi non, eloko moko ezotambola na ye. Potifar azaki risé, aki a trompé moninga wana mususu asaini, asombi Joseph, aya tie na kati ya ndako le. Bible solo batonga na koti na kati ya ndako ya Potifar. Mbala moko Potifar apesa mikumba nini yoso asalaka, mbala moko ndako ene pambolami. Mais Bible ezo souligner, ndako pambolami à cause de qui? À cause ya Joseph po Nzamba azalaki na ye. À cause ya Nzamba Joseph, nde salaki ndako wana sala nini? Epambolama. Mais Joseph oyo azwi Nzambe wapi? Amen. Azwi Nzambe tata na ye. Amen. Isa yete me Nzambe nani ya oyo tata na nakisa ye. Yo uzana bana ozolekisa bango Nzambe ni. Atalaka ba dessin animé, ba connexion tena ba bango ya mbongo ebele ozo dépenser. Nde biloko yebo kolekisa bana. Mais likamba bosambelo yebi te. Que dimanche pe boye osangisi bana na yo bosali culte bino moko bosali pe na offrande ozolakisa bana pe ndenge bapesaka dîme
ozolakisa bango uti na Bible. Est-ce que ça passe? Dès que Joseph a continué à ndako, a simbi kaka charge à biloko et influencé ndako wana. Bazoloba Nzambe apamboli ndako wana à cause de nani ya Joseph. C'est-à-dire eloko ezalaki kati ya Joseph esali nini? Influencer na kati ya ndako wana. Na kati ya ndako na yo nani azo ko influencer? Est-ce que yo papa to bandoki oyo boti na ndako ofandisi nde bazo influencer? Maintenant likambo toi et ta maison vous servirez l'Éternel. On servait Nzambe ya kindoki na kati ya ndako. Nzambe ayokana na kindoki te. Luka kindoki so kende na ndako na yo. Présence ya Nzambe ça te. C'est pour dire quoi? Ndako eza biyamba yamba te. Ba muto zo yamba attention après ko influencer ndako. Joseph a influencé ndako wana dans le bon, mais ya yo nani so influencer. Potiphar est papa, Potiphar papa. Na place que Potiphar a influencé, mais Joseph a influencé. C'est pour dire quoi? Biyamba yamba. Kozanga autorité na kati ndako comme Josué. Arabika ndako nyonso pesa na sa pouvoir Nzambe na ngaba. Ndo kuti batu to yambi ba influencer bandako na biso. Ba influencer ngo ba bebisi yango. Ndo so kuta bana mubulu. Bana bazo sa ba inceste. Mabe zo sala mato pourquoi? Autorité cette na kati ndako. Légèreté na kati ndako. Vraiment, merci. Amen. Légèreté na kati ndako. Nani a influencé? Est-ce que le Dieu de ton père ou le Dieu de l'invité? Amen. Mon père enfant d'ici. Le Dieu des enfants ou le Dieu de ton père. Bon Zamba tata, n'a pas pouvoir de collaborer. Mon son couche siko na place Potiphar a dominé na Katsandaku. Joseph n'a pas a dominé. Oh Nzamba Nzamba batata pa kitana nani na bana. Mais ya yo nani aso influencer ndako. Tellement likoloto sambe. Amen. Okanisi to koloba mingi. Yo zo le landema wana Nzambe makambo le kananda ku nozo contrôler rien. Ozo contrôler rien sur le coca wa. Après Goya, par Richard, na compagnie souté, Omer Sango et baby. Le Dieu de ton père. Est-ce que yo za na Nzambe ozo kitela bango po ba dominer bango? To bango nde bazo kitelo mu pepe na bango po dominer ko. Ozo ne le pas Nzambe. Makambo Nzambe, soki na yeba bango kala. Nde na baby te. Merci. Nde na négligeant te. Kolanda ka ko sona kana papa na bango po na ba retard. Mais fallait que tangana soka le devant comme moi aussi. Que bana boya to sambela. Nzamba pambola ndako. Nzamba sunga mobali na ngai. Mobali na ngai pa longwa na mabe. A comprendre ta ayeba makama Nzamba. Mais ya yo esaka kozela. Opesi biso mbongo te. Musala noka yango wana. Mais koyeba ke to yo mwasi to yo papa. Ndoko kozala ke Nzambe no so kitana kata ndako. Pa dominer likolo nyonso. Wana oyebi te. Okoko yamba mutu nyonso ndongo lingi. Pona ni ozana mbongo. Mobali no ozana mbongo. Mais oyebi batu yo yamba na ndako. Bagonde baso ko influencer ndako na yo. Et puis bachaba mine, bachaba antenne. Ti bazali bisika bazali, ba yeba ko gérer ndako na yo. Pona ni basi ba posa biloko. Siko fota Nzambe na nini? Amen. Ozabi Nzambe kotika ngate.